eindiawa eh, e eh, nzambe <laughs> kongole azalaka somo mm? kongole mutu pasi kongole ayaka toujour na makambo kongole aindisaka na ye kaka wana ezalaka mpenza ko problème a kongole kongole alingaka komona makambo te mpe kongole atikaka na ye makambo te kongole azalaka toujour soki mwa likambo ifot kaka amikotisa ifou kaka ye alatango il fou kaka ye azwa likambo wana ekoma ya ye wana mpenza kongole kongole aza na ye kasomo eh? nayebi te eh? kongole oh mboka nini elobi atai ye moko papa bokechuku wa yambo oh mboka nini <laughs> Bade kolanga Kongo so Kongo pa possible Kongo makambo moto Kongo guo o wapi lengi o wapi wana Congo na biso la famille. Olinga olinga te wana penza Kongo na biso na système mokoka kaya PAS possible. Salut salut cher boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers boutchou, chers abonnés et chers connaissances, penza na ye na comédien na biso ya tongo. Moutoua mangala pas possible. na biso ya mangala, yeza la ka mangala. motu moko nayebi ke decor ezalaka nini mangala eke ezongi ye mpenza na mangala bandeko na nga bolongola makambo mosusu ma ya mangala botikela ye ye mpenza lela na ye mangala moto atuni ye boye aza na mangala na ye deja apesaka bandeko lelo toyei na makambo ya decor toye na comedien decor ilongo bandeko na nga na minite oyo eza ya kobeba balobi somo bandeko na nga sikoyo bakongole mpe balobi na tour oyo come ye akatelaka biso mangala tour oyo biso mpe tozwa ye ka likololikoló likololikoló likolo, parske ye mpe akoti na cam na biso comme akoti na camp na biso biso mpe tolakisa ye ka ndenge ezalaka tolakisa ye nzela ya malamu yango bakongole balobi bakolakisa mpenza decor nzela mpenza ya kitoko koleka oyo anzela nyonso asi atamboli hey! kongole botika mobali ya bato ya bato ya mama devin hmm? semeki na biso ya international devin aboyi na mobali na ye aboyi na ye na mobali na ye alingi na ye likambo te alobi botikela ye mobali mai kongole alobi kakeno bongo mpe bakozwa tenton de cors kaboye likololikolo li bandeko na ngai nini ezoleka na tenton de cor ni makambo nini esali keno lelo toya kobeta lisolo lelo toya kosala baanalse lafai hmm. avan tokta ko kune kane nalobaka eh, bato mosus balobakaboexageraka eh, na ebandeli eh, na bino wanae eh, lafamile toya kosensibilize bino bato asika te ata bino moko ezalaka eh, bongo te yango na ye ko sensibiliser bino si c'est la toute première fois ya kokota mpenza na chaîne na biso chaîne moko a kitoko chaîne ya batoli pas possible chaîne moko ya ba analyse somo et pourquoi pas chaîne a bana nzambe je vous prierai surtout de vous abonner massivement abonnez vous cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir Les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la oyo oh chaque jour, chaque minute et chaque seconde. Tokos makasi.

repa préfere na yo soki mpe omoni keno eza nayngo pokwa na kosenga na yo kota mpe olya supe na yo na systeme moko ya tara mamaae ma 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 2024 gaveker toyeli bino solution mpo bon, na baproblème ya tromp fibrom myom kis regle abondante gavker tozali na solution yo oyo oh okota meno por astar na 65 ans na gavekar okosimba mwana ebongo oyo oh, etali fertilité masculine ma papa tobosani bino te faiblesse sexuel éjaculation récorse insuffisance despert to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekima kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergetue abengi nduta bouton tache acne caveca baproduit ya solosolot0 uniforme na 5 jour ya pamba hoteli naa ndenge bimi kitoko na fat tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya sipositoire yeah. yeah. ozali na problème ya émoroïde intern tompe externe Papa. mama kaka na d jour ya pamba omoni changement total mpo na maladi ya tension diabet avc mpe obésité lobiko ezali perte de poids sans okota ok, salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gaveke bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango o awa ezali na solutio moko dirable baprodwit na biso nyonso ezali 10 naturel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre pe benga biso na nimero oyo s 447405 653548 gavker solution ya santé na yo r gavker nde likambo gavecer ayei na basolutio ya somo gavecer ayei na makambo moko ya kitoko la fami gaveker ayei na biloko moko ya bien bino oyo obolelaka toujour o mokongo mpasi oh libumu mpasi oh moto oyo esalaka nga mpasi o estoma emati ekiti o boyeboye bato mosusu omona na nse ya makolo moto moto bato mosusu kokwanzaka banzotoa bango na ni moko pas posible yango gvr amil ayeli bino basoli yango r amile aye na basolutio ya kilikili aye mpenza na basolutio moko ya somo je mexcuse la famille ka ndenge boyebi la fami lelo toyei na makambo ya tenton decor decor ilongo comediene na biso ya kitoko comediene na biso oyo asololaka mpenza bien comedien na biso oyo asepelisaka ebele ya bato nini ezoleka na tenton decor makambo nini esali keno etoalinine stvi lelo aya kosala émissio aya kobeta masolo sur la vie surtout ya tenton de corps ebele ya batukutu baotuna ka ndenge abali boye deja bobandi bino bakongole boumelisaka te wi oui. toumelisaka na biso ten don biso tozalaka ka kilikili tolandelaka mm -hmm. landela, landelaka ka makambo na systeme moko ka ya mabe voila lelo nayei kobeta masolo ya libala ya tenton de corps te to nayei kosambwisa ye awa te

nboonboeor elongo nabengaeapa aor tobengaka moto papa, papa, papa voilà. tnto paespect eza tekesoki nabengi moto papa ske akoki kobota nga te ezalaka spect arcee ebele ya bato nabaonre toonade bao ebele oozokanisaki oza mwana keopeozamokolo tobengaka bato batantine batonton na bapapa bamama ezalaka mpona respect rispe, espect topesaka toza babanto ba spl voila tonton de corp ndenge toyebi ye aza parmi bacomedien na biso oyo soki basinkarne basinkarnaka ka ndenge bato baoloba moto ya mangala ye aza moto moko mangala na ye r mosusu na bandmituna mangala ya tonton de cor ata ngela yango klasse to eza kaka kosinkarner so ka ndenge eh? bato nyonso basinkarnaka ezalaki mwa motuna me toye kokomprendre ka keno eza kaka eh? kosala keno mosala ekende kitoko mosala ezala kitoko mosala ekotisa pe makambo yango mpenza bamangala na ye ekontinuaka epuis ezalaka mpe wana eza te keno na vie reel azalaka pe bongo te makambo oyo namemeli bino lelo eza kote na nga na koloba ka kino eh? eza ood e boe nouvell ka ndenge bato nyonso moto nyonso azatandraka dans la vie keno bayebisa ye mwa makambo ya kitoko ezosalema kote na nga jesaie na kote ya bato mosusu bazozwa ango kaka ndenge ndenge telleme ke bamonaka bakomedien na biso eloko moko te bamonaka bango neti bato moko bazanga mayele bato moko bazanga avenir me nga nazwaka bango neti bato normal ka ndenge nga naza nde bango baza bongo lafamie lelo toya kovanda ka boyoye toyo komona mbala moko ndeko na biso to komedien na biso na nkombo ya decor ilongo ye wana akendaki na ifasic alobi tro se tro nazelaki mingi age ezokende nakende ocontinue baétude na ba nga bandeko na nga esengo to esengo te eza makambo moko ezosala esengo eza makambo moko eza ya bie ya bien mpenza makasi nakote nanga, penza, eh, na nga nakoki koya kutu koencourage mpe bandeko na biso ya bacomedie mosusu baoyo mpenza na minite oyo bango ba, batikala na bango soki ka badiplome bmosusu ata so diplome kutu iazwaki na ye te amilobeli kaka na kontinue na nga kana bateatre naza star bandeko na nga fo kotalaka lobi lobi oyo eyaka na makambo ebele nga nayebi fi moko lelo na kilelo oyo toloba aza eh, depité provinciale moyene aloba province wana eza te vuke toboyi na ezate, ke to biso keno yango ayebi fi wana yango alingialoba mabe mpo na ye te mai eza ka koloba lelo député provincial la famille fi wana ata diplôme adécrocha te atika baétude na ye ntango akataki baklasse na ye c'était en pemière sécondaire abandoy vivre vie moko bandeko na nga kutu mutu moko te alingaki aimagine to akanisake no mwasi oyo 1njour akozala depi te mutu moko te ayebaki te mei ka ndenge toyebi futur to lavenure no surprend toujours avenure eyaka toujours na makambo nango bandeko na nga kutu ata kokoma kombo na ye ezalaki somo me lelo oyo nzambe na bolingo na ye asali ngolu fi wana lelo toloba dépité provincial sas diplome yango ezalaka toujours bien pa, de konabiso, sala, eza ka nde tomoni pas oyo ndeko na biso decord ayei kosala eza pas moko ntoukas nga vriment nasepelaki makasi ete tellemet contente pour lui nalobaki ntoukas soki bandeko na ba so ba biso mosusu bakokaki ba, ba, kosala bongo elingaki ezala bien tomonaki makambo oyo voir même na comedien na biso narco mokanya ye mpe selo baparcour na ye oyo tolandaki kutu nasalaki mpe na, na nini analyse moko mpe na biograhie ya vie na ye papa na ye ndenge akufaki la famile vie ezalaki facile te nzambe asungaki ayaki kodékrocher diplome detat iple diplom deta wana akrochaki yango parcee bafane ba, ba, na ye bato mosusu basutenaki ye mai ntango asilisaki akei kodekrocher diplome deta naye alobite naovandaka boye te no, akomaki kotravalye dur azomifutela bambongwa klasse ndenge toza boye gradue lelo donc vi oyo ezalaka na retard te vi ya lelo vi oyo n toka nasepelaki na acte oyo ndeko na biso de corps elunga asali ton de commentaire bato ebele balobi decor yo vandaka na mangala na yo wana na kartier na bino komema bamangala na yo te na université na biso tala niveau ya bato tala ndenge bato baoloba avanda na mangala na kartier na bango amema mangala na ye te amema ngo mpenza te a université na efasiq baboyi bandeko mosusu na bacommentare balobi ba ba keno toozela yo tobanda opesaka yo bareponse parceque toyebike ozalaka mayele te tala nivea ya bato ata bino moko cher étudiant nive ya boye nde bayambaka mutu boye te bopesa ye courage quandmeme azastar don bino bato bakotanga na tentan decore boyebaka kino bootanga na star bolinga bolinga te bootanga na star eh? sikoyo mabe ya bakongole na biso ezalaka eh? tellement ke tant de personne bayebi keno decore aza star sikoyo bakoya bamosusu bakolinga ba banda osambwisaka ye surtout ke autaki kobala <laughs> bamosusu bakolinga ba bando osambwisaka ye bamosusu mpe basi mosusu baobanda okendaa komibwaka on mm -hmm. baomibwaka bongo bamosusu kuna bazozwaka bafoto mpo na kotindelaka mwasi na ye bapostaka yango na bafacebook bapibliaka biloko na bango bamesana kopiblie toyebi dej donc tonten dcor ilongo jesuis sur et certaine que ti ndenge ozokenda ékole bongo mwasi na yo apriakidio wana parceue biso basi mwasi ya mayele mwasi neti divin aza moto moko aotala lobi ayebi ki mobali na nga lelo aza star ké dur lobi ba élection oyo ekoya dans 10 ans dans 5 ans mobali na nga mpe akoki kotante ai soki atangaki ya malonga te parceque tdecorps atanga mais eza kaka kocontinuer ka ko badegret na yes universitaire soki pet etre mobali na nga aselimita kaka wana opportunité moko boye eye akozwa ango te parce bomoni mosala na bango kistar na bango kikomedie na bango bazalaka nango baopportunité na nzela na bango ezalaka ebele parce ndenge baza boye eza na bato ya minene ezalaka bato akongo na biso ezala bato bapei mosusu batalaka bango bayebi bango aor okoki komonaka a opportunité moko boye Allez, eye na nzela siko soki niveau d étude oyo oh baoluka tre yo oza na ngo te eozala mwa mpasi yango omona bato ebele ba, ba opportunité ebele baperdra yango baperdra mpenza yango alors na minute oyo comme de corps ye moko aprefere akende otanga mwasi na ye asutena ye alobi kend mobali na nga ifo atanga tuka ces vriment une bone hose Et ça, ma kambou mou na encourager bango, na encourager couple na bango. Je sais que ça sa ne sera pas facile. Pourtant, mm? ma kandege toitoyebi, kotanga déjà osa responsable, osa papa. Il faut osa ba charge, ba responsabilité, nyon soanda kou, bandekonanga, isala ka facilte. Isala ka facilte. Mais, soki moutou déjà, na ma kanisinae al lobby ke non, je veux faire ça. Et je leferei osale voir que no moto akotravailyer dur pourque akoma na asome to obut ya bapensé na ye ezalaka mwa bongo eza decision moko eza ya monene eza ya mokete challenge ekozala ebele bachallenge are mosusu mosala ezobenga yo kotoyo kotoyo mosusu ba étude ar mosusu okomi komitouna baquestion nzambe Qu ce que je dois faire que ferai je seneur assiste moi seneur sois avec moi seineur emataki ekitaki seneur boyy donc ezalaka mwa bongo ezalaka facile te toyei kopesa yo ka ko bacourage tantenps de corps kolanda bamessage a bato te kolanda oyo bato baoloba te sur les réseaux sociaux parce que nga nalobaka toujourse soki elokoooe et locomo qui a bien joué nanzela le diable Ayaka toujours toujours aya ko baby sango Alinga toujours aya découragé y toujours aya qui sayo ça sayo kwa. mais je m'excuse me en tant que moi en Zambie y n'a na yote, ko banga n'a découragement ou nyoso.

bamersi mingi na ye moko sponsor na biso officiel sponsor na biso oyo atikaka biso te sponsor na biso oyo azalaka toujours elongo na etwalininestv nayei kopesa ye bambote na bamatondo ebele bambote na nga na ye moko linda bukulubukulu ya balinda mwasi nzambe bamboe nanga naye moko mame judit dian povisa napesi bambotae na mama tina sambia bambote na nga na mama pierret bambote na nga surto na yemoko o ya bana tent héritier y sn vd napesi oyo bambote bisika nyonso bolandakanga bambote na nga na ye moko si ndeko na, na, na biso ma. somakoso napesi yo bambote talaka yo madame viki mombozo napesi yo bambote bisika nyonso olandaka etwanini nstv napesi bambote na ngai na ye moko madame marie josé chala napesi yo bambote boza ebele oyo bolandaka etlininstv ata soki na masione kombo na yo te yebaka keno nalela yo nalingaka yo na systeme moko kaka ya kitoko mingi makasi bandeko na gaka ndenge bible eyebisaka biso kitruve fee trvle bonaire ezalaka makambo ya solo eza te keno makambo moko alokuta to bato bafunda yango te eza makambo moko ezalaka solo ezalaka makambo moko ezalaka na yngo reel arte oyo ya mwasi ya decor ayei kosala lelo na vie ya décor eya koncourae pe basi mosusu je sais ue la plupart de femme balobaka toujours nasoutenir mobali atanga to mobali na nga tobalani naye atanga na siltenanaye tobalani eloko wana nakokoka yango te naosalaka pe yango te basi ebele babangaka

bino moko boyebi deja mbongo hein? mbongo ka ndenge ezalaka de nature mbongo soki ekoti deja na vie ya mobali mibali ya mike oyo bayebi yesu oyo mpenza sant esprit pluto esi etransforma bango nde bazalaka na maitrise de soie mai la plupart de kas mibali ebele bakomaka bako na agitation moko ya ma makasi surtout soki akutani na pena mwasi moko boye mwasi yango ya andak ya libala aza basi oyo balingaka na bango priere te aza kaka mwasi bima nga pe na kobima yango bomonaka bamabali ebele na ata wana ekuaa oonnosnga mobali wana yo sikozala mwasi nde ya baprire makasi arc nalobaka our kindumba oyo ekotelaka mibali eza tno bango moko baplanifiaka indumbaa eza kaka baesprit baesprit oyo elingaka te bozala sble inancireme bozala na stabilité no. e e koto ya mbongo yango basalaka kino omonaka mobali akomi naye likololikolo mobali matrise lisusu eza te mobali akomi naye ka kolukaka basi leloalu basioo mabe lobi kunaalubasioo una mabe wana nyonso eza kaka baesprit moko elingaka te bato bakende liboso

a si que là mon bala zui penza musala ki toko ba futaye très bien asui soit ya banana ya azui soit ya na ye pourquoi parce que la femme s'est mm -hmm. donnée au Christ la femme s'est donnée à Dieu hein la famille la femme s'est donné à Dieu yango ko sala ki non basi tellement mi kabina nzambe nzambe pe a côté na lilibala na ye a pe na yango ezalaka toujours bien mpe eza bien makasi bandeko na nga vie des prière sunga mobali koboya kosunga mobali na yo te ma ntango osunga ye yo mpe ezala mwasi ya baprière zala mpe mwasi ya mabondeli na ye pe koancourage basi mosusu eza na basi mosusu soki atangaki ya malunga te abalani na mobali mobali amiozwa bambongo omoa basi mosusu aprefere naye aa bavi yabaaoyoyabambonoa eh, omoni keno otangaki ya malunga te ata soki otangaki ai na pay plae oza comm dej ceou de to le mond baétude na biso ya congo deja na bapoto na bapayi mosusu ezalaka nango konsidere te okoki kozala na yo oza liensie ovoyage kaka na zambi oyo ya pamba dej ne na yo wana bazozwa ango onsdraio te eloko kutu bazwaka mwa drio ezlaka siko soki oeena bapei ya bongo eobaliayo zn wabambongo atayo oisala mwa bambongo na yo kozongana nsima te tolobelaka mwa de la femm kozonga nsima te komizongisa pe nsima te ekozala toujours bien keno yo pe ososala mpenza ekosala dej kitoko makasi yo pe plut otanga tinue na baétude na yo ekosunga yo mpe ata soki esungi yo lelo te lobi ekokioi kosunga ko yo parce lelo oyo tomona ezala na bapoto e ezala na bakongo e na, ba na biso basi ba pe bakomio Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Billet. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, caribou, Kwaote. L'invitation est cordiale à tous. Tout le monde la famille dans au openza à la posa na muzindo ya prière rendez-vous le 19 la famille na stade de martyrs avec le pasteur Moïse billet jour wana bande konanga adoration sur adoration louange sur louange jour wana batu oyo babelaka batou oyo kota bagene na bagene ba priya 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 ba solution exactement jour le 19 la famille écosalandais somme. stade de martyrs est-ce que vous êtes prêts est-ce que vous êtes prêtes wana tomona na le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur le plus grand pasteur surtout de la république démocratique du congo na stade de martyrs.